Karine Mokonzi, ozolanda vie na yo, vie na yo nzora vraiment, yo mwana Quadra Korama, mwana mopa wa mokonzi, mwana mopa wa mokonzi. Oza mwana mwasi, olingi mosala ya bemission makasi. So olingi okende liboso, respecte bakulutu. Kozala te kaka ke ozala na ka moko loko oza moto afere oa moto héritier, ondimaka te. Bokobebana na Fabrigas, obana na Fabrigas lelo, lelo bobebana, okobebana mpe na héritier, okobebana mpe na Fere. Ozalaka na besoin Kofi, ozala na besoin Wata, ozala na besoin na nga, ozala na besoin bato ebele. Tozokota 2018, mokonzi, vraiment soigné. Bamono mpe mwana azalaka boye, akoma boye, ezalaka mpe bongo, yaka mpe bien ti mwana azalaka boye, achange, mwana akoma koloba bien. Ezalaka télévision, bato bazotala mpona ofai na télévision, chaîne monene lokwa RTGA, bazotala yo. Me bazotala émission yango, oleki sino bato bafingana na bango, baartiste oyo bato mosusu balingaka, bato bazobaye yo. Oza mwana mwasi, eloko nakoyebisa yo, omoninga kisi njora nga mobali moko te olingani nga, nga barodana na bango ngai te. Nga mobali moko te amema nga na chambre moko bakenda, nga aza na ye te, aza na ye te. Yo oza mwasi, olingaka mibali, bakofi bana bafana tiko balingaka bango danger. Motu so akotia eloko mabe na verre kaka po asala kaka makambo bavideo bani bani. Kisi njoka, tozo continue, mais zobozi mpe afungola so mpe mwa basecret ebele, afungola so mpe mwa basecret ebele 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 na ndenge mpe bozala yibayiba mpe na ndako ya Kofi, baplan yo na ndeko no Shokoro que son âme repose mpe. Nayebi te mpo na bato oyo babengaka ye mosusu Kofi ke non, bazwaka Kofi neti diable. Nayebi te, yo fanda na mopa, okoloba ni? Père son âme Zobozi aza masasa, kufa na ye, mais aloba mabe, aloba mabe, atika yango na bainternet, aloba mamu nyonso to aloba lokuta, akosa na ye mamu nyonso. Zobozi aloba lokuta, Zobozi avanda na Kofi te. Zobozi aye na 2001, nga kisi nzoka akutanga na Gibson, tolia makabu na Bandal. Bayeli biso ye mpo bango bazalaki bato baloba lokola basankara. Tolingi mpe moto bongo azala na quartier latin. Gibson motu kondolo, motu tomema Zobozi epa Kofi Olomide, yebi Kofi te. Aloba makambo lokuta. Kofi aza ndoki te, Kofi atikala kolia mutu te, pa liaka mutu te. Nga kisi njora na 98, naloba yango vérité, nayiba bakaleso ya Kofi, nga na pauvre Babia. Osala nini? Toyiba bakaleso ya Kofi ya baVersace. Oyebi seke bakaleso ya baVersace, oyebisi baVersace, nayebi ya tombola kutu tolataka, ya tombola kutu tolataka, mundele yango toyebi no ye te. Le mosusu Catherine yango oyebi ye te, le mosusu Joséphine yango oyebi ye te. Ozo kobonga Kofi monene alata te, bami ya yo debeson, yo kata kaleso akeni te. Tai moko na obeta yango. Njoka, makambo oloba. Nalobi te mpona lakisa bino ke Kofi aza ndoki te, akotika mpe kozala ndoki te, akotika mpe kolia mutu te na baquartier te ndenge tovanda wana. Preuve, ndenge akisi nzoka, nalobaka vérité, na 98 ntango otonga Mont Fleury, atiki bilamba ebele tobongisa. Tala bakaleso ebele, bavexasa bapembe siran, toyebisa bakaleso libanda, bayibi denga, nayibi de caleçon, tolata yango mpe moto adaya aza te. Mpo moneke Kofi aza motema malamu, ozo comprendre? Ozo comprendre, Kofi aza bon, aza bon, aza bon. Baseka mosu na BBC. Te, mais eza na ndenge ya mabe te. Peut-être, je pense, soki bozwa babiloko wana esala bino eloko te, seke viana asimbaka kisi te. Aza mutu kutu bakisi te. Kofi mutu mayelo, atanga na classe nde yango atia yango na musique na ye. Bilamba Kofi tunga alataka, yo oyebi. Elamba Kofi ninga alati te, sengela Kofi ninga alati te, mbatya Kofi ninga alati te. Preuve aye na biso na bakaleso ya Kofi toyiba. Tala bakale Kofi na bakaleso banda ati kuna ti. Napesa exemple moko, nayebisi yo ya tombola kutu tolataka, ya tombola. Mundele wana toyebi. Toyebi ata mundele yango te, soki aka na Londres, so na Australie. Bongo siko neti kaleso ya président Désiré Loma na le château, kaleso Fede Lokwa, mutu nayebi kutu so nazongo na mabe. Peut-être il a choisi Matata, le vénérable maître Choisi Matata, moto apesaka mpe na mbongo ya kisi. Soki oza na besoin lare ya moto, okepa Choisi Matata, kozwa na. Oza na besoin même makambo na etambola bien, o obetaka bale, oza besoin mata promotion, oza na besoin boya, nalobaka yango te, nabombaka nga na mona Choisi mama na mboko. Choisi Matata aza mystique, tondima mutu soki. Osabengaki maître pamba te quand même. Babengaki maître pamba te. Nga na viva yango, ozalaki na o ministre. Ya bamboka mosusu tomonamona na bagabon. Voilà. Na biso, ngai navanda, Choisi Matata, so nalobi boye, ngai bamakambo namoni. Voilà. Eh, ngai bamakambo namoni, nabombi mpe trop te. Choisi maître solo. Voilà. So olingi ozwa meme oyo na mosala na yo, olingi omata, okóma boye, Choisi Matata. Voilà. Deux fois te, ye deux fois kutu te. Le vénérable. Ye pena eza makambo te, eza pena bokoko. Mama na bango moto apesa ye nzungu. Voilà. Oyebi te? Donc protection na ye eza ya mama. Protection ne ya mama na bango nde aprotegeaka ye, mama na bango. Soki Matata ndenge abingi nga na lelo kaka, tokei, tokei, tobongi. Voilà. Tobongi leso vérité, boss ba oyo naza na équipe mona poto boye, oyo nalingi mpena nga lelo na équipe wana vraiment nani mpe namata mpena boye, nasala mpena boye. Ozalaka na mbongo. Oza mosika. Oza na mbongo, oyebi kosalela yango te, mbongo ekende mpe apamba, apesi yo mpe protection ya obatela mbongo. Ya, ndenge oyebi, ata oza mosika, Choisi akotia na protection ya bien quoi. Voilà. Des fois te, via na Choisi Matata, respect na ye quoi. Napesi Wili Musheni mbote, koda mboka. Nabosani te Tedi Tendai. Maboko Bank. Le Mwene, motema mama Rachel Futa, prêtre mosusu ye wana na yebisi yo, Maboko Banki wumela. Voilà. Ah, Tedi Tendai ye mamo. Ye nde makambo. Ye mama fie na so. Tetenda ye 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 Maboko Banke ye papa Tendai, pourquoi osali boye? Chéri, pourquoi okati bolingo yango? Soki oyebaki, oyebisa moninga. Donc nayebisi yo, eza dega nzembo oyo nayebisi yo. Maboko Banki. Maboko Banki. Alors Kisi Njoka, nayebi ke bozokende Kenya. Est ce que soki baproduction mpe eye, peut-être mwana bapesi ye groupe d'accompagnement, bobetabeta mwa baproduction, est ce que ozala d'accord ou bien yo okende kaka na programme bozokende? Non, eza mpe baproduction, mpe eza mpe akota studio. Voilà. Masolo eza bien, hein? Lulu Muswamba, mare double Paul Kamuleta yaya, eza ba masolo kitoko. Okelenga kuna eza tobeta yango mingimingi te, baotya biso bakali yaya. Voilà. Baotya biso bakali, mboko ekomi malamu susu te, pardon. Hein, Céline Mosange Selo ya Washington. Sikoyo Kisi Njoro, oza mpe na baprogramme ebele ebele ya badéplacement. Est ce que orchestre na yo, nani aotikala mpo Nakokela adirige? Bango nakobisa bavesini tia na solo na bango, nakozwa mouvement ndambo. Toke, tokei, basolisi nanga, badiego solo, Trésor. Voilà. Bapichu bas kilo ya Lukunga, baeto Samuel, baplafond Mushindu abor. Tozala so so mingi te, hein. Voilà. Tokumba so, tokei so Kenya, tokebeta baconcert, toke kota na so bastudio, hein. Eh, Papi Zila, honorable Zila Zila, l'intellectuel Théophile Monganga, l'intello naleli. Voilà, merci Njoka. Tozokende na biso Yeah, vers koshite, mais nalingi boyemba mwa moketi. Te, chanteur nanga ndenge aza Voilà. wana, toyemi gérik na suki esu esili na rumba de bazosepelisa. Zela, avant sepelisa biso na Fabrigas, ndeni bobongisi sikoyo, ça va? Fabrigas nasala problème na ye te, bongo aza problème na ye na problème na ye te. Yini moto obele nango misika, Fabrigas eleki yanga. Yango nalobi boye, Fabrigas mpe alobi bato oyo bana oyo baatakaka ye, ye mpe akoatake kaka papa oyo atindaka bango wana. Bana oyo baatakaka Fabrigas, Fabrigas akoatake nde papa oyo atindaka bango. En tout cas, bana Kine, Saint Valentin ezali awa. Voilà. Suka na nzembo vie Blaise Bulo osala no vrai nzembo ya Saint Valentin mbalo, vraiment tia boye quoi. Saint Valentin yango oyo, elenga soni ezoya. Toyembeli bamama vraie chanson, merci mama. Toyembeli Jibe Kumaluta, Loketo le pétrolier de Dallas, Loketo Kumaluta eleki ya chevale na bilengi yoyoyo. Loketo kumaluteleki ya chevale na bilenge yo mama ye. Loketo bébé bébé Kumaluta ye. Loketo kumaluteleki ya chevale na Suka na bilenge yo nzembo mama. Loketo kaka titre nango Loketo. Voilà. Na nzembo tosaleli, toyembi awa amen, hein? Voilà. Hommage Babia oyo Prince ayembi. Voilà. Suka nzembo mpova mpe ezali awa. En tout cas, bato bana Kini, bosa biso chance, bamusicien ya sika, bamakambo ya sika, hein? Eza lokola ve nanga kofem de quadra korama na nzulukaka te, patron. Patrao. 60 ans, mais bilamba sika, mituka sika, ndako ya sika, elongi ya sika kaka, mamoso kaka sika. Ve na biso ya bogar propre, on dirait mwana 29 ans. Makambo to ya sika. Makambo to ya sika vraiment. Ve nanga ya bogar vraiment, mopoa mokonzi vraiment. Kofi, je t'aime quoi, I love you mon vieux, naza na yo quoi. Sepelisa bana Kini, générique esi na rumba, boka neti oleli vie beaucoup na, Voilà. na suka champ. Tokozala ta awa. Ouais, non, c'est précis. Thierry Mbala, Thierry Mbala, bana kinga bwa nyonso bolanda nga vie nanga Willy Musheni, koda mboka. Suka na vie. Suka na vie, nayebi te quoi. Belimanto quoi. Soki okanisi okopanza orchestre Nzora, azali mbwete te, akotikala vie Nzora. Mwana mwasi asala fierté marketing na kati ya Congo. Koffi Olomide aloba petite ya landemi. Papa Wemba aloba la pièce rare pe ya sonam. Papa Wemba otiki mindule na nani? Yaye kumani ye, otiki mindule na vie Nzora ye. Liwango ya somo boye, papa kufa na podium eh. Mokili tolela yo eh, Papa Wemba eh. Kuru munzedi ya Wemba shingwe otikela biso religion kitendi. Ah, vieux Bokul, tobosanaka yo te, papa. Tobosanaka ye jamais. Otikela biso religion kitendi. Voilà. Vie na ngai pe ya sona, papa, naleli ti lelo, naregretaka. Papa, oyebi ke opesi nga mawa na bule Fally nde azoyemba. Eh, kasi misiki yango mo charme te. Obandela ata te, njoa. Eh, eloko yango elengi ya. Soki okanisi okopanza orchestre Nzora, azali mbwete te, akotikala vie Nzora. Mwana mwasi asala fierté marketing na kati ya Congo. Koffi Olomide aloba petite ya landemi. Papa Wemba aloba la pièce rare pe ya sonam. Papa Wemba otiki mindule na nani? Yaye kumani ye, otiki mindule na vie Nzora. Liwango ya somo boye, papa kufa na podium. Mokili tolela ye, Papa Wemba ye. Kuru muzedi ya Wemba shingwe bakaladi ya kuba ye, otikela biso religion kiteni yaya. Abike na sentir Quartier Latin. Obana quadra. Papa, tiki ya na leader ye moko ayemba nanu. Eloko eloko siki ya te, leader. Bana quadra, bana quadra. Babi toyoka mpe leader ye moko nanu, voilà. Nga na nzembo nasalaka ti album ogu kaka. Bamawa kaka wana nde. Nalinga yango makasi. Mama yema yema, mama mama, toliaka nyonso. Mama yema yema, mama mama, toliaka nyonso. Ngakisi nzora nalie nyawe te. Naza koapprendre nanga musique malembe malembe. Papi Kumbi na kati ya Turquie, Eleki Lema, yaya ya nzila na kati ya bunker, Richard Bulala, yo oyebi. Na nzoka tomoni okatani aseke fo ndimaka mpe mo baFabregas mpo namoni omeki kaka boye mbala moko okatani. Te, nga naza nanga loka basindi te, na nanga chanteuse te. Mutu to ayebi kisi nzoka na ye chanteuse te. Naza koapprendre ndeka baba na. Okende mpe chez Fabregas, apesi yo mpe mwa cours, esala mpe bien. Nga loba nakende mpa Fally, apianga cours. Fabregas apianga cours ndeni? Nga Fally nde akopesanga coupe? Fally talaka Fally, baniveau banzembo. Oka nzembo abeti na akeli. Liwa dega. Oyebi ke album na ye oyo bato baofinga ya français eza mama na album. Congolais mpe bakoyeba bango. Oka esele yo te. Selo eza kosila, selo eza kosila na musique. Asila ye, il fallait azala na Wera ti lelo. Ye fa azalaka na Ngema de la Forêt, vie. Conseil nini ozopesa ye ko? Azonga maison mère epa viene de la Forêt, nkombo na ye ezonga. Eza kosila, ye akoki kose comparer na Fally. Fally asalaka musique kitoko ya Fally asalaka musique kitoko. Mpo ni moninga biso Fally azolonga so soni na libanda, azomatya musique ya Congo. Mpe pourquoi sele okofanda bozofinga? Oseli oseli baFally émission mobimba, eza bien te. Pesa Fally chance. Yo ozoya na nsima, okende yo mpe un jour okokoma. Sele ezalaka nini yango? Boniboni boye ko jaloux boye na Fally Ipupa? Vraiment, je suis Fally, vraiment. Wana mwana Koffi Olomide, vraiment. Na changé nanga, vraiment. Oui, je suis Fally. Je suis Fally. Je suis po bazoyeba kati lelo ti loka bazo comprendre Fally Ipupa te. Bazo comprendre Fally Ipupa te. Niveau azokende na musique na biso, niveau azomatisa un plus na musique. Eh, mais wana pena nga mpe vraiment na koencourage yo parce que lelo na Congo, musicien oyo aza ta pembeni ya Fally aza te pour le moment. Aza te. En tout cas, Fally aza longola baKoffi. Oyebi ke kala tozala mona ba air keli neti banzambe kino bango banzambe, baMichael Jackson, tomona bao banzambe. Mais Fally affronter pena bafeaturing pena abeti na bato wana. Mais faut koféliciter ye. Eza te question lovandeli osali fie, osali fie na biso Fally émission, eza na sens te, eya na sens te. Eza kaka kijalousie kaka, aza jaloux mpo asala musique esimba te, akeboka ngunda na poto. Mais sele oyo mpe kisi nzoka efo ndima ye aza abima mpe liboso, abima kala peut-être ya baFally baFerre ya beta, abima déjà mwa kala mpe fo kondima ye. Abima wapi? Epa Dikerol. Ah ya ya, bon, Fally, Fally ntango ozoka bakibindi ezobeta, oza kopana. Nga kutu nabima liboso na ye. Liboso sele oyo. Nga na bano oleka na télévision na 80. 97 nazalaka cycliste, nazalaka kosala course ya vélo. Voilà. Na musique na baye na 94 epa Babia na Quartier Latin, na pauvre Babia Ndonga Chokoro. Voilà. Epa Koffi Olomide. Na bani musique liboso ni kala kala kala. Liboso asele. Ya basaselo mosika, nayebi trop na musique. Natala baalbum Selo asala, faut travailler makasi quoi, faut travailler makasi. Mais abinisa mpe Congo, abinisa bato, abinisa Shagi. Epai ya Werason wana, moto ya Werason, chance ya Werason, bacri ya Werason, azalaki na président Werason. Lelo abinisa Congo. Asombi mpe mapango ebele na musique quand même, aza mpe moto ya félicité. Biso mpe tosoyi mapango, bafali mpe basoyi mapango, badibiso bazosoya mapango. Donc eloko nini ya koloba na Fally Ipupa? Batika Fally, basala featuring kala mingi te na Quadra ya nanga va Koffi Olomide, mopa wa mokonzi, vie nanga vraiment, Micheline Lukulu, mama na Daniela, na lela fort, Irene Mvila, mama na Lesia, yo yebi, Dina Diongo, leki ya Patrick Diongo, mama na Nathan, yo yebi, nalela bino fort, bozala bien quoi. Placide Palme d'Or Ebio, yebisa papa na biso Placide Ebio, boîte na biso business class na Bruxelles wana, tozoya kala mingi te Bruxelles. Merci Kisinjora, merci le Bill Gates congolais, PDG Cardozo Mwamba Wankena wana, patron aleki bapatron tout, tosangisaka ye vraiment na mutu te. Tena Bill Gates Cardozo Mwamba asilaka te po anenga na tu. Amataka te, akitaka na ye mpe kaka. Ate akitaka na ye te, azaka atikalaka boss baron. Voilà. En tout cas vieux, merci Cardozo Mwamba, nalingako mingi papa na namona na ngai yo te, me nakende pano trop. Voilà. Matanga madame akufa, nazalaka na jibe mpia, nakenda bafeti ebele, mais ngai nena tosolola boye te, tokutana nano boye te. Vie na biso Cardozo Mwamba vraiment umela vraiment, sans oublier Tedi Tendai Maboko. Maboko Bank. Bank, voilà. Les moyens, mamotema mama Rachel Futa, vie yo nde yo nde makambo. Yo nde makambo. Yo nde makambo. Yo nde makambo. Tedi Tendai, yo nde makambo. Voilà, merci Angèle Mouswahili Makizembe, merci. Balobi Achar Madila na Londres wana, maître Ninja Koko Arafat, ingénieur Aloïse nasi ve na Louison Mba, tozolanda biso Trezeguet, Trezeguet Muzala Demidie Youssouf Pourada, ve na Louison Mbata Njoka natikeli bino micro, hein. Leve Masokolo, il est clair ki yo yebi Leve Masokolo, ve na ngai Edo Mbengi na pavillon 5, mutuna Edo Mbengi bobembana. Kobebana Edo Mbengi te na pavillon 5, na bosi te na pavillon 5 wana kaka Claude Kanga, nzambe ya argent, mokonzi ya argent. Oyo apesa lelo bato elengi na pavillon 5 bateka argent. Wana boss Kanga. Boss Kanga, sans oublier nzambe sikoyo ya or, Fedele roi l'industriel, mobala propre ya ma Nicole, abonga na Kinshasa, atongi baimmeuble na Kinshasa, akenda poto te. Voilà, Ventura, nalobaki tokomi déjà na suka. Mwa conseil mpo okotaki lisolo aleki no Karine, mais tokotaki yango ya profondeur te. Mwa conseil epa aleki na azolanda. Ouais, Karine Mokonzi, ozolanda vie na vie na Nzora, vraiment yo mwana Quadra Korama, mwana mopa wa mokonzi, mwana mopa wa mokonzi, oza mwana mwasi, olingi mosala ya bemission makasi. So olingi okende liboso, respecte bakulutu. Kozala te kaka ke ozala na ka moko loko oza moto afere oa moto héritier, ondimaka te bokobebana na Fabrigas, obana na Fabrigas lelo, lelo bobebana, okobebana mpe na héritier, okobebana mpe na Fere. Ozalaka na besoin ya Kofi, ozala na besoin ya Wata, ozala na besoin na nga, ozala na besoin ya bato ebele. Tozokota 2018, mokonzi, vraiment soigné, bamono mpe ah, mwana azalaka boye, akoma boye, ezalaka mpe bongo, eyaka mpe bien ti. Hein, mwana azalaka boye, achange, ah, mwana akoma koloba bien. Ezalaka télévision, bato bazotala mpona ofanda na télévision, chaîne monene lokwa RTGA, bazotala yo, me bazotala émission yango oleki sino, bato bafingana na bango, baartiste oyo bato mosusu balingaka, bato bazobaye yo. Oza mwana mwasi, eloko nakoyebisa yo, molinga kisi njora nga nga mobali moko te olingani nga, nga barodana na bango ngai te. Nga mobali moko te amema nga na chambre moko boakenda nga, aza na ye te, aza na ye te. Yo oza mwasi, olingaka mibali, bakofi bana bafana tiko balingaka bango danger. Motu so akotia eloko ya mabe na verre kaka po asala kaka makambo bavideo bani bani, mokili eza mambo ebele. Bakofi bana bato balingaka, balingaka bango ya defa te, mpo banzembo ya Kofi ezongisa mabala bato na Kinshasa oyo. Banzembo Kofi asala Elingisa bato mpona osanti mpenza ke mobali akolinga mwasi te, mais atindeli supu, atindeli banzi mafuta jalo, mwasi mpena alingi ye. Donc respecte Kofi Olomide Quadra Koraman, vraiment amoninga na yo te. Vraiment, Kofi amoninga na yo te, atika mpe kozala moninga na yo te. Ah, vraiment amoninga na yo te, amoninga na yo te. Luka ye, komela ye message, luka vie na bobongisa. Ezala mabe tokota 2018, tolingi so bapolémique ya biso bana te na télévision. On dirait tozoboma misiki na biso koafricaine. Toboka koloba mingi makambo bapolémique, toloba makambo misiki na biso, baœuvre biso tozosala. Non, non, c'est pas bien. Et puis Ferré, oza jeune, carrière eza molai liboso na yo, carrière eza molai, carrière na biso. Tala, carrière eza molai po totala âge. Respecte Kofi Olomide Quadra Koraman, avie na osola na ye elongolo mpe Ferre te. Ozo comprendre? Elongolo Ferre te yango. Biso totanga bacivisme, totanga ngo na batike mwana mokie fo tosaka mokolo. Luka Kofi, aza vie na yo, bosola na ye, bosola na ye. Po Kofi aza na méchant mabe, Kofi aza na méchant ya mabe. Nayebi so Kofi aza na méchant ya mabe. Tala biso bandenge ebimi lelo na internet. Mama aboti biso, mama mi akomi kofingama. Mama aboti biso na yo Ferre, aboti mokili mobimba. Abotaka Kofi Olomide te, ana bana ebele, ana yo, ana nga, ana Ken, ana Debleson, ana biso tout. Mère na biso. Mère na biso. Tala sikoyo, respect eza so na mama kutu te. Tala, tala, zwa niveau nyonso. Toka makambo bapambapamba, tolinga tobongisa. Toza 2018, tokɔta kala mingi te, tokɔta, tolinga tobongisa. Joshua Beleni, bel homme, Chimene Dikoko, Biscuit Petit Ber, Irani Villa, mama na Lesia, Clarisse Moyembi ya Gilenga Sebe, libala kala na lela fort, Pichu Itoi, ennemi de la galère, Sabo Garose, hein, hein, la première dame de Blois, vie na ngai nono Lichumba ya ma Christine Mandoi, mwasi ya liboso badiaspora na Londres. Ma Christine, bango wana badiaspora pa bakóma pa na Londres, bato ya liboso libala kana mpa nono Lichumba, nayela bino fort. En tout cas, agisa association des jeunes vivants. Yo mpe bongisa na mosaka. Nga kutu nie naza abe ateyi biso yango lelo. Abe ateyi biso yango lelo. Bokoki kokɔta ennemi ya 2018 te. Soki olobisaka motu te, nga asambela na catholique, soki olobisaka motu te, linga obengi ye. So openga numéro mosaka na okomele message, pesanga numéro mosaka na nango. 0998. Telefone, tindanga na WhatsApp, tindanga na WhatsApp, tindelanga na WhatsApp. Ozonga noti pale nakomelo yango pena. En tout cas, pesanga numéro mosaka oyo eleka. Tobosana, tobongisa. Obenga lelo, nakoma na pasi lelo. Papa Yemba kufa, Kofi Olomide aya te. Tobongisa ntango toza na bomoi. Emene akufa, Papa Yemba aya te. Lelo exemple, so Ferre akufi, Kofi aya te. To soki Kofi akufi, Ferre aya te. Omo te, ekomi mabe, ekomi mabe. Neti nga Kisi Nzoka na souci ti lelo tolobana na JB te. Esalaka nga mpasi, azalaki moto ovanda ye na ye, vie nanga mokulu. Nga Kisi Nzoka nazalaka na problème na yo te, oza grand frère na nga. Émission oyo nasali lelo, le 2 décembre, eza ya suka. Nasengi yo bapardon bala ebele, oli kolimbisanga te. Etikali na mokili nga Kisi nalongo linete so nasala mabe mokolo, limbisanga na aleki na yo, limbisanga na aleki na yo. Tokobomona mpona nini? Biloko ya mokili tokotika yango. Bilobi bilobi, baloba baloba kaka mpo bato balobaki. Mokulu naza petit cerno propre, naza problème na yo te. Et puis lisusu ya suka nde Fally Ipupa DiCaprio. Yo yebi nde tobanda masolo ya droit chemin. Yo yebi mwa moke ya motu na nga oyo nabakisa na droit chemin na album na yo oyo ya liboso osala. Nazala na problème na yo te, nalingaka yo mingi. Tobongisa biso, tozalaka na biso bien nde tomesana na biso kozalazala, tokomanaka. Yo oyebi ya motu na nga lelo te, yo oyebi Dicap. Okokomela ye peti, okokomela ye kaka ti. Na numéro na ye nakoma. Komela ye. Na numéro na ye ya poto nazalaka nango. Ok, nakokomela ye. Ale, Fally goût, Fally elengi, Fally chocolat. En tout cas, ale, bana nyonso ta poto, bozala bien. Na kanda te. Naza sikoyo nde moto akanda te. Omotimaka yo ozala na kanda. Remaka nakokoka neti bamaniki nakangele kanda nde. Tozalakonaka jour maniki na problème, abengi yo, okomi oregrete, okomi obenga, bakosala ye boye mpona nini? Batika ye, basali boye te. Ferre, kokangisa ye te, pardon. Ferre, tika maniki, kokangisa ye te, pardon, kokangisa ye te. Eza bamusike yo bokolinga. Tosalaka bongo, esalaka bien ti osepela ye nango ti ntango ye moko kutu Ferre ozoloba kutu ndenge kutu Marka oyo alobaka boye, ngam natindaka ye, eutaka maloba wana ezalaka ya ngam na baka naloba boye, ezaka bambiasa ya ndule, ezalaka nango normal. Mais kotikala mpe na kanda mpe affaire te, ye osengi bato to pardon. Ferre mpe aza ndeko no congolais. Avant nga nasenge pardon, fa kende pa Quadra po Quadra moninga nete as'excuse ne pas vie, tomona mpena ke as'excuse pas prêtre musique ya Congo, icône na musique na so Afrique oyo totikala na ye. Bayusu Nduru balala, totikali na Koffi Olomide, ye na bande pa Koffi Olomide mpo ayebi makambo asali mpo na vie na ye ti bakóma na parquet, ayebi mwa babankime ezalaki. Wana kote wana oboyi no korespecte abe, kote ya Ferre nde oboyi korespecte abe. Da kote ya Ferre, abe tia nano boye. Te, abe akotya na boye te. Nalobi kaka abana kos'excuse pa Quadra Koraman. Nga alobi maloba ya abe sikoyo ekende wapi? Te, maloba abeka soki aya utika epa Quadra Koraman, Ferre as'excuse ka epa vie na biso. Après sikoyo nga sikoyo na ye, en tout cas Ferre, merci, osali nga mpe kisi nzoka na excuse nga nde bamakambo elekaki, c'est tout, tobongisi, toza tokota 2018. Osoko merci association na biso AJC des jeunes vivants aux États-Unis, producteur na biso Junior Iboki, mama motema mama Jocelyne Mbala. En tout cas merci, merci na vie na ngai Clément. Natikeli bino micro ya mosusu, mwa kunga mwa. Clément Lukengeke ya Rosette la Porsche, yo yebi ya Clément Lukengeke, maître Blaise Bekwa, Rita Zangu la japonaise, Vital Mwanda ya motema Iget Zegatro, triple nationalité, vie na ngai Matu Del, motema Debora Bofando, papa na Matu Junior, motema Debo, yo yebi Debora, yo yango wana okaka mwasa vie okangela kana ti wapi Debora e Bofando nini yango boye kobineme nini yango na yo Debora e Debora Bofando alingi ndenge nemi na yo te, pardon, e yo te, pardon, mwasi na biso, mwasa vie. En tout cas ya nanga Jean-Jacques Panya ya pembe, je t'aime, place ozali. Steve Kuzangila, mon petit ya Jolili Kinchala, le vieux Kundulu Willy Lukanga, yo yebi de so yemba yemba. Vraiment tozaka kolelelelaka, donc makambo yango ezaka yango wana quoi. Tolela ye tio. Tosizole ya ndenga na soni farafara, envie baplaisir etelemi ava koma te, esengi checking, soni abandi ochekenga nzoto mobimba, plaisir aprince na ye na nzoto na ngai estimule ngai, réaction ya montere na ye eleki ata oyo ya tracteur, kutindika soni neti ya demolinga, nakangi nakufi ye, ayayayaya, elenge soni, ayayayaya, elenge Sadete. Soni Sadete ngai yeyeye, ata nazofiba ezosila te, ata nazomashe ebukanaka te, eza géniale. Soni akomisinga telefone pliable, yakomi okotisa baunité na réseau love, communication elengi, soni kokata te, engai betaka masolo kisinzora kokwa Kristiana ye Patrik Masobe mufini kwa 17e. Vraiment na biso eza dégâts, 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 donc quoi. Zoya Saint Valentin Zoya, je vous aime tous, bon dimanche na bana Kinshasa nyonso, Jonathan Chika. JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, kitoko.